Shalom, shalom, peuple de Dieu, partout au Bozolanda sur le moment Oyo. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse massivement. Naleki juste pour na koyebisa mwasi moko ke tango ekoki oyo nzambe aza na posa olongwa na distraction, nzambe aza na posa okota na elanga kosalela ye parce que ntango akolala esesili ntango ekomi tout le monde azala kolamuka miso ezala claire non pas miso claire lokola nde balobaka ya baekolo wana toyebi mais miso claire na makambo ya nzambe mpe kotelema naye koyebisa oki oza na makambo ebele nzambe aza kozela na yo eza makambo ebele nzambe atia kati na yo nzambe azozela osalela ye osalela na ndenge ya bosolo mpe na ndenge ya bosembo nzambe aza na posa osauve humanité na nzela na yo yango nde soki otali mingi zemi ya Marie ntango nzambe atindaki baangelo baya kosolola Marie ke akozwa zemi akobota mwana yango ekozala mobikisi siko mpona nini nzambe elekaki na nzela ya Joseph te mpo alobela Joseph Joseph ndenge eza na fiancé na yo azozwa mwana akobota fiancé na azozwa mwana azozwa zemi ya molimo santo akobota mwana bo komitungisa te ntango okomona yo ozala na zemi nzambe abombelaki aye koleka na ye moko Marie alobeli naye moto asolaki na ange ate so deuxième motu susu oyo boye baangelo baleka na nzela na ye na place aleka na nzela ya mobali aye koleka na nzela ya mwasi mama ya Samson parce que mama Samson azali stéroïde badobota te angelo atinda nzambe atinda angelo na nzela na ye akomela niver nini lingueur forte ezalaki bongo c'est-à-dire ke oza n'importe que oza moto ya pamba ata kosakana na ye oza moto te sata akoki kosakana ne komanipule ndenge alingi kosala ne ndenge alingi kozwa ye atiki motakala longolo bilamba nyonso komi otamba na liboso ya bato motakala sata azoutilize mingi parce que moko omitikeli otikeli eta po akomisa bongo nde akomi komanipule yo ye moto opesi accès bien aimé nalingi kokoyebisa mwasi moko na ntongo lelo ntango akolala eleki okomi ntango akolamuka Marie amemaki parole kati na ye est ce que Marie azalaki parole Marie mpenza azanga parole parce que Jésus azalaki na capacité ya kose communiquer mene na Jean Baptiste na kati ya libumu Elizabeth mais siko ndenge nini na mama oyo amemaki na kati ya libumu bazoki ta kose communiquer n'était pendant cette grossesse ti ndenge abotaki ye parce que à lui à Jésus il y a la parole à lui ce qui mo se perte de sang asimbi même elamba pamba Jésus abikisami ebongo siko amemaki na kati ya libumu azo pouvoir na tendengeni azo force na tendengeni azo capacité na tendengeni moi je crois ils ont ministère na kati ya basi oh même papa Joseph ayebaki yango te oh bango ezaki juste communication ya fils et sa mère parce que amemaki mobikisi amemaki la sauveur de l'humanité na kati ya ventre na ye oyo azalaki na tout le moment ya kosola ne mpe ya kokommunike na ye basi banosola nini atikelaki nini parce que Jésus parfois alekaka pamba te atika asili po mopepene ya pamba ekobikisa mpe ekangoli yo mopepene ya pamba ekopesa bomoi ministère eza ya ministère monene na kati c'est pourquoi naye koyebi soki ozalaka n'importe qui te naye koyebi soki ozalaka mwasi nyonso kwa mwasi nyonso te oza na bakapasité ebele okutu so bato ya mokili bayo bakeedike ni femme sedike toute une nation sikoyo na kati ya maloba nzambe soki mosi atelemi makambo nzambe kotambola ndenge nini ate na kati ya église na bino oza bato bozala 5 personnes te oza bato bozala banzeli moke na kati ya église na te parce que yo oza otelema te nde église na bino ti lelo bato bakota ebele te osala meme eloko analyse moko okende évangélisation na basi na mibali otala soki combien des âmes oyo bakomema na église combien akoinvite bato ebele na église koleka bamosusu kende na bafa na bino bosala yango oyo invite bato bapo bainvite bato totala na kati ya église soki bana nde bakoka mpona invitation mingi ozalaka na capacité moko exceptionnel omiyebaka te naye nde koyebisa yo ke nzambe azozela makambo minene na yo nzambe azozela na makambo minene nzambe azomona na makambo minene amona bafutilité oza nango wana te ya bakritike ya kotonga ozwa tout le temps ya kovanda ya masolo ya bato ozwaka combien de temps ya kolobela Jésus
Vous aurez combien de temps à côté à bateau pour Jésus? Vous aurez combien de temps pour le bateau n'a pas à Jésus? Vous en attendez un attend. Tant nous avons pour la critique. Tant nous avons maman Marie José Naï, au moins qui était, mon ben Nicolo, à voir qui c'est, au moins à souffrir. On a aussi cette énergie non yoso. Mais énergie nous avons osé la pour amener les belés na balabala les coups pour tout le col à moi, même na carte le pangoza, même na carte na bino, na bateau parce que coups pour tout comme baby Jésus qui, bako bika travail na yo, même ma botte na biso. C'est toi bisa Jésus na carte ma botte na biso. Mais ceux qui ont mon konono, Jésus bon mon carte na ok, bon bon bika ndengeni. Parce que bika pour bikisa. O bika ta bikisa kati. Il faut bika pour bikisa. Yo bika te soko bikisa biso ndengeni. Bika. Sala ke obika. Suka peta intimité on ensemble. Ya ko solo la personnellement na nzambe na il faut zo na tana. Ya ko lobela ka nzambe na yo, o solo la kana ye. Zo ta ko solo la kana nzambe. Ando ya ta ba prier na église, zo ka ta na ope ya ko salo, tie pe jour no moko iniki ma ya yo na nzambe kaka ko lukelongi na ye. Tango nzamba sala ke da. Habise keke, na osala lo ene tsamba. Il n'est pas bon. Non, c'est l'homme au fond. Mais je me souviens autant on nzamba sala ke ada zaka kolala. Mais tandis que en réalité d'abord, quand on doit se dire que par exemple, Jérémy quoi, ni ça bongo, ils ont bien tout ça yo moko fallait aux mois ci, na mois ci. Mais d'abord on a essayé à faire Jérémy quoi fallait tango que ko pese mois ci, moko zala miso la muka po moko ne e musupa zala kina mwa ba idene pe ya ko bakisa. Emso zaki na mwa pe mwa ba biloko nende ba chrétien nende ngalinga kake mois ci na zala. Azala ta mona mois ci ne tango so sala e. Ah papa place na chamo mungu abo chamo afufugo. Place na te ngalinga mwa lisuneza mwa ko. Ona ndenga kuibomoto na oloba. Te ngalinga mwa ya makiki za mingi te meza mwa mukie déjà, mais a déjà tracé na couleur en noir. Azaki mobali. Mais nzambe so nzambe linga ki dala la ezaki pona nini? Poni da zaki olala tangu nzamba sala ki Eve. Masolo basola ki na Eve, est-ce qu'il y a da okaki ki? Na ministère mo bimba na kati ya basi soki mosi asimbi ndako changeaka. C'est pourquoi la Bible nous dit la femme est sage et bâtit sa maison, mais la femme est censée renverse de sa propre main. Femme est sage et na sagesse na iza na nyuso na kati. Po tonga tamboka esenga sagesse. Po tonga ndako esenga sagesse. Osaka n'importe qui. Osaka n'importe qui. C'est pourquoi moi nekata ndako soki ndako za kolala c'est que moi ça za olala. Soki moi ça na za kolala mukani c'est la mukaka. La mukako maman, la mukola lipe mingi, la muka. Tellement bien-aimé dans le Seigneur. Il est temps au côté ça mon malamu na nzambe. Même na venir attends l'église ils ont la capacité à côté ate. Même na venir na quartier na bino partout na tourage na bino na. Parce que na posa pe ba ka yo ka obikana. Yo ngo bika nga babika te po ani ngimte mabiti na nipo. Ola ta ba to lipa me ko bola bango Jésus te. Po Jésus za ya mutu nyoso. Lobela bango pe Yesu. Kaka ndenge za me pa le kana nzela mutu na pa lobela yo. Ezaki te po batela Yesu po na moko po tika ba musu ba kufa. Quel côté bon sans malamu? Tiens ba mamba libota na yo. Tiens ba tourage na yo. Tiens na quartier na bino. Tiens partout aux ala. Pour baza na besoin pe baza la sauver. Yokolo obika. Zamba zana posa mutu mabete akufa na mabena, mais za posa to bongo la mitema. Po yaki pona humanité po akufa ki liwana te pona ba santu, akufa ki pona ba sumuki. Soki ba sumuki to bongo la mitema, biso ba sumuki to bongo la mitema, te seke la kisike. Zamba sana musala moko ya ofele de kolusu. Quel côté baninga sangala mona yesu ba pe na bezo ba so baza la sauver ba pe na bezo ba bikisa malokolo obika kaka ningo obika na pe ba pe basala posa ba bika kaka ningo yokangola ma bazo pe na posa ba kangola ma kaka ningo yepa na nzambe ba pe na posa ba yepa na nzambe telema mama telema année 2022 yango ebandi décision ni nozui est-ce que sokata ta intimité ke oto yeba ta ke nzambe ozela ni eponanga na ne ona selo ndenge ni. Si ba nem so asela kana distraction ane o nzambe est-ce que vous avez décision ko sala bongo ko ba ki ane on osela nzambe na décision détermination ko sala nzambe na champ de bataille partout na koleka so na zo occasion des personnes 3 personnes na côté sango malamu na Yesu
na obanga bato te so lokutami na moto na okazo bosololi na okotisi ye na liloba nzambe na kati aokende me mobongo ni mitema eza yo te yo na domaine na yo te oloba kaka me nzambe moko moto obongosa bango mitema naye komotive mwasi moko telema na ntongo lelo okota na chambre kota salela nzambe kota kangama na nzambe kota mitika ozala guidé conduit na molimo mosantu parce que la Bible nous dit c'est poussé par l'esprit de Dieu que les hommes aient parlé de la part de Dieu. Batu balobaka na part nzambe te na kibomoto na bango. Batu balobaka na part nzambe te na maele ya bomoto. Batu balobaka na part nzambe te na ba sentiment na bango. Batu balobaka na part nzambe te na ba conduite na bango. Mais batu balobaka na part nzambe tango bazalaka poussé na molimo ya nzambe. So za poussé na molimo ya nzambe te okwa koloba na part nzambe te bien aimé. Tai koki. Nakoyebisa mwasi mosi oza kolandanga yo nde naza na poso na ntongo lelo oyoka mongongo oyo mongongo ya sentinelle na lokola sentinelle kobeta na ekuke na oke mwasi lamuka olali mingi ta ekoki telema sela nzambe na yo nzambe ozela makambo ebele pano eske omiyebaka nanu oza nani yango nde omonaka soki mwana abeleli yo okimi mbangu ala papa oza wapi pandaki atoi oza na beaucoup de talent yango nabebisa mwasi moko boye ata ozobelelaka etele esambela mpona etele esambela mpona oza na kapasité yo nde omemaki mwana na 9 mwana libumu soki bandoki bozala pouvoir likolo na ebongo moni yo moto makila na yo panda 9 mwana libumu odeklaye maloba mpona mwana nabika te mpona nini mpo nini yo te oloba maloba mpo mwana na mwana nabika te mpo nini oza mpe na kapasité ya koloba maloba mpona mwana na mwana mpe abikisami parce que yo nde moto omeme 9 mwana soki tu boye baba bozwa pouvoir likolo na ebongo yo moko moto obimisi 9 mwana mpo omiyebi te yango nde basakanaka na bana na yo mpo miyebi te yango nde bandoki bayaka koningisa wa tout moment il faut miyeba oza nani ozalaka nani oza na nini na maboko na yo oza na nini na munoko na yo oza moto apamba te telema salela nzambe telema tika badistraction telema ta ekoki naye kobeta lokola sentinelle na ntongo lelo mpona koloba yoke ntango ekoki ta kolongwa na distraction ta kolongwa na biloko moko ya futilité oyo komema na eloko moko te ntango yango ekoki yango elanga eza monene basali baza moke luka basali mpe bakota na kati ya chambre soki mpe bawana mpe okoteya bango sango malamu nzambe bongo bango mitema nyonso eza mpona gloire ya nzambe bye bye recevoir tika liloba oyo ezwa esika kati na motema na yo tika liloba oyo molimo mosantu moko akota ainterpele obeta yango lokwa ngunga afin ke ozala sauve oyo nzambe alingi te tokufa na mabembe alingi nde tobongola mitema mpe toyepana epo tobikisama nzambe alingaka basumuki te nzambe alingaka masumu te mpe alingaka basumuki luka fisi ko pourquoi otile oyo oza na fisi te fuluka fisi si oza na fils oza na bomo si oza na fils te oza na bomo eza te bye bonne journée que Dieu vous bénisse.